lisolo moko bandeko et bandi yango yo tolanda na bandimbola avec Didier Parfait, toujours sans défaut, sans tâche. Bandeko balandi merci bisika nyoso bozali pe boza kolanda ba film na biso bisika nyoso boza koyamba yango Nzambe apambola bino. Et voilà pour na plaisir na yo. Voilà tozo banda histoire zolo amboa balobeka ukakate. Voilà babenga bango bazolo amboa pona nini banda babanda bambongo na bango mokili eza kondima bamisusu bandima mapo mbongo na bango silaka te na ndenga bien quoi. Voilà bandeko na lisolongo ezalaka mobembo tomona mwana mobali akota mboka na wewa mwana mobali oyo auti kotanga licencié na faculté oyo moka yebi mwana mobali babenga eze mokolango totala zonga penza na mboka na ye auti parcours ya étude na ye na université lelo azozonga sirma kombo sika bakobamba ye na ndako po famille na bango bandimike moto liboso atanga mingi yeyo. IC Network merci pour na ba film kitoko oza ko proposer na public nyonso oyo balingaka ba film nigérian. Eze akomi na ndako na bango mama na bango Nora atali mwana mobali alobi oyo yo eza ngai mama mana na ngai bala moko babandi ko sepela mwana tangi kelasi mwana zongi hey mama na ngai mwana na ngai ba sepela ko kasango sango malamu bande ko sima famille lelo bakovanda mwana nga deni kodeleki malamu mama tala nzamba zali mama nzamba osala tout va bien mama na ngai mwana nga na yebi oyebi na kata ba prière te liko na yo na sambela ti na sambela nzambe pa sali akokisi yango yaka toke na kati oh na sepeli kozonga ndako mama oyebi nde na moni oboyi na kutu na santé malamu salinga bien toke na kati ko ebokasi ndeko nanga ifunania akende koluka koni kala mingi tazozonga mais nebi ko tute poni tazongiti leroy bon ça va aza bien très bien oleki na yo tala kitoko awa mibali bazobeta baturawo zana bosana ki pardon napesa lara wewa mama tika na yo mwana yo akolela lara wewa te eze auti kotanga azonga na mboka famille na ye toyebi tomoni bango yeyo lopango mama yambie masolo koto nzoka nde ifunania leki ya eze chike webinga fana kende siko na ndako po mama zoluka ngai na yebi webi so tikinga sikoyo na ozalanga moko isole yolela na malile ko sala ngai koloba boete ko chike oso malile po ani ça va no baksa motango nzoka ifunania na lopango batunye pa ya yaya koto nzoka yeba jenda ifunania yana yo eze azongi yana nga eze azongi aye depuka azana ndako na bino ba tambo sisango balobi eze yana yo aye voilà mwana mwasi nzoka na nzela ko kata koni nzoka mwana mwasi mayele bele mama yebi kaka kekenda ko kata koni nzoka mwa ba jenda yango mwana mwasi mayele bele kaka voilà tango mwana mwasi azokola bayaya pe batiaka misu bazanga kate voilà libote vandi merci mama yaya bando kenda vraiment na zanga yo bambula penza tenga pe na zanga oleke na ngai mais nayebi ke mama to mona ni déjà ça va en tout cas nzambe merci zongi enfin et ça libiso bien nzambe merci na zongi en tout cas service national esili na absence nanga awa makambeleki ndenge nini ya grave te badaka kozalaki awa il y a 4 mois otika ka ngana leki na yo awa tozo meka kaka mais nzambe azosala na ye ok kasi ebongo igwe na famille royale bango nini na bampaka basana bango ka malamu baza bien mais ifunania kende kozwa mbeli kuna tokata nani ba fruit oyo kata malala kata nyoso ndeko na walia tela ndenge bayamba moto mayele voilà bayamba licencié mikolo yo azana ndako na bango nsoka masola bolingo pe ezanga te masola bolingo ezalaka kaka voilà totala ye wana baza ko masse
massage belé. Nzoka ba master na ye bayoki son totala boye mibale baye koluka ye eze oh moto yo vraiment yo kenda kotanga ba français milai obwakisi biso bana mboka babeleli libanda nzoka na kati ba massage ya ba tendresse bolingo pe na mboka tika nzoka yango ekomi na lera ba massage bato libanda baza kozela ese bima bakoto oyo bimawa ayoki son ya ba master na ye mibale baye Uzo na Jackson moto mayele licencié liboso ya mboka moto mayele na kati ya mboka oyo ki connaît tout moto na ngai Jackson moto na ngai Uzo babandi kosepela mais yango makambo pena esalameli yo bondenge nini oyeboye otiki biso oyebisi biso te na c'est de vérité kala mingi te na zongiao na kasa ki bino kutu boyaki liboso nanga zela nanu nalika na yeba siko kala wana na kati ozosala ka nini yango kanga maka kuna na c'est vérité ulina kosa sérieusement naza étudiant eza ba étude nazosala naza concentré na ba étude bo comprendre nga tant ka na zongi boyiko na yebi ke non université sili mbala moko na banda siko recherche na koti na parler nanga moko siko na bimisi ba journaux na bande ba site ba bande ba recherche na koti tele loko batami yango recherche yango nzoka mwesa pembe nzoka nde master zo sala recherche na mwesa pembe master keba nzoka ba master baye babandi ko seka moke bon d'accord to bima libanda to kendo baye moko photo sala ke mukolo lelo penze sala retrouvaille telaka master kenda zonga basepelaka na sango malamu bayaka na ye bayaka kotala ye po basepela me bandeko bato ampiaka voilà batambola balobi esengo kipaka mpiaka te voilà tomona eze ba master baye na chéri na ye kozonga na mboka bato nyonso bayamba sango voilà mokolo moko recherche batambola na ba cravate na samoi koluka ba misala basuki na coin babando bete masolo obine na saboyiko na baye nanga bakopo oyo tongo tibutu tambola makolo moi otoki okauki mosala pete bandeko na ngai na nde mangolobi wana ngape nazawa na okanisa ndenge wana un jour nayebi kaka non bon mambe kosimba lango mais na minute toliaka tokende pale topema voilà ba chômeur bato ba français milai batambola ba dossier na mapeka mosala ngo ti lelo ata moko bazwa te babandi ko rappeler oyebi kaka semaine passée toleka na usine wana tokoteka demande oyebi avant-hier toleka na compagnie wana babandi ko silisa bakomba ba compagnie na monoko sapato esili likola kotambola na ba demande d'emploi na mapeka voilà bangwana bakei bazonga hey tela eze mayele ebele licencié chômeur eloko te eze mwana na ngai eze mama mais ndenge ofandika boye yo moko libanda nakanisi mais na makanisi emati boye likam nini okoluka musate lelo na baninga na yo lelo na okende nanga te mama na okende nanga te bani ndenge nini mama nalobi na okende te lelo na vandi qu'est-ce qui se passe bone boyi kobima lelo mikolo nyonso combien d'années yango oyo bana na 6 classe bima boye na sa moi oluki ozwi te tambola mboka mobimba vraiment ozwi te na suka nango mwa bato batanga te lokola yo baza na kuta te na diplôme te baozwa diplôme baozwa ba misala po nini baza na ba connexion siko yo toza mayele ebele ozozwa mosala te na comprendre pasi na yo te comprendre te mama malembe ko bima kaka esengeli okende continue ko rechercher sala recherche soki otamboli mais eza kaka keno lelo mane koyaka so na likolo te yo bima nde kende koluka mosala na ndebi ke un jour ekosimba oyoki ngai pardon ko mwana ngai continue recherche kende landa baninga na yo ndeka bakenda mikolo nyonso yo pe landa bango na tie deja bilei na yo na mesa
mais na tie kuna pozo liate on a ko tuna ndata soki likambo nini bandeko zala na chômage quartier pe ba kopesa kombo mbangu licencié sans boulot. Ah non kenanga tena tika mama na raisonner po misusu penza bampiaka bakoka yango te po soki na quartier babandi kotanga bato ampiaka yo poza na kati na diplôme munene mayele toboyi te bafrançais milai toboyi te mais soki ofandaka na ndako ya tata na mama ntima ndefu ebimi na mbanga okosambwa kobanda na famille ti na quartier bango misato bakendaka barecherche ya mosala na badossier na se ya mapeka tongo ti pokwa moi nyonso ekaukelaka bango na nzoto. Mama mbote mbote na yo boni bino toza malamu nakanisi bino bolembelembe boye boti wapi mama tokendaki na ville totamboli kolukaka misala mère tika lelo ekoma so likambo ba français na diplôme te ekoma ba connexion lelo eleki ndenge nini nangolo na nzambe espoir esili te mère tozoka bulo un jour ekosimba nayebi ke ndenge bosa wana ti bokozwa mosala oyo kutu ye eze azolemba kokende kozonga abaye mais naza koencourage kaka mpo nayebi ke un jour makambo akoki kosimba mama siko eze aza wapi aza na kati savali kambo te voilà baye kobeta masolo ya ba recherche bakobeta masolo ndenge babwakisi bango na basekrétaire na bareception bacompagnie eze yaka moto yaka nanu awo mokolo mosusu baye lisusu vraiment lelo za na retard boye mpona nini ko boye banda ntongo bande kosala nini malembe koa tala butu mobimba nalali te ata moke te webi na passe nui nanga kokende internet barecherche kokotisa bademande na bandi kotinda en ligne naluka barecherche na babulo na recherche na banda awa nakende boye no occupé nakende boye non tozwaki moto lelo penza na lamukeli bango na charge megabyte na bandi kokota na recherche lelo basantie ngati mokolo ngo tolanda eze licencié chômeur tala nde bakomaka tala bamayele tellement eleki ebele abandi kosala mokili na ye ka liboso na ye acreye mokili na ye monde yango acreye mpe ya mpiaka mais eze mama nakati kokende deja koluka misala ti ozaka na ndako ti sikoyo nayebisaki yo mwana ngai nabondelaki yo kotika nanu te koabandone te kolemba te webi eloko malamu oyaka na pete te nayebi mama nakokende mais sikoyo napesa eloko moko boye naolandela mare na ngai eza très sérieux kompani moko boye nazwaki na internet bandimi bapesanga mosala balobi o non naluka kaka laptop ordinateur portable wana soki naza nango comme ça tobandi bacorrespondance nakomprendre makambo ezoloba te mosala nini bapesi yo wana bon kobanga te mama tika bon eza nango na ntina toyeba mosala yango yayo ndimelanga kaka eloka naza nango besoin sikoyo laptop so nazwi kaka ordinateur portable correspondance kaka masolo ebandi mpe bapesinga mosala laptop sikoyo okozwa yango ndenge nini mais yango na nde problème te so nayebaki ata prix nango ata bambongo nde si nasilisi likambo yango mais nayebi te na banda wapi ezalaka combien mpona kosomba yango mama ezalaka chere mais nayebi ke soki naluki kaka te ba $300 na laptop asika boye nde mama komona nango te wana mbongo nasala nango te mais zala nano na tourne nano soki nakobundabunda ntina kokangisa mwa mbongo wana ça va tolukaluka kaka mare na nga mama sala nga nazala mama ata wapi soki okodefa soki ndenge nini napesi yo liloba na nga soki nazwi kaka laptop nabeti kaka mwa bacorde mare na nga fie kochange voilà bandeko babule ezokemba po chômage ekembisaka mutu mutu nyonso alinga vivre
mais chômage nde mabe. Tolanda lisolo. Lokola mama ayoki doléance ya mwana mobali. Mwana mayele me mosala te. Mama tamboli yake wapi? Ayeba koto oyo. Moto asati na ndako oyo. Oh. Mama Nora. Ah, Nzendo. Ah, Echezendo. Boni mbote na yo. Mbote mama. Boni yo. Naza malamu. Oh, nazotalo za nesengo makasi boy na kansi likambo malamu nana zobala. Mwana na yo ezeto eza ifunania. Moko ta zobala papa. Mwana nga mobali. Kala ta okoma moto mbongo penza na mboka. Pe azana posa ya ordinateur portable. Defsanga kaka $300. Comme ça soki na sombeli ordinateur na ko zongsa mbongo na osima. Oh, mais nazo comprendre malamu te. Boni moto azana laptop sima komi na mbongo ebele. Oh papa nanga. Tala makambeze bele. Omoni mwana nga mobali azo collaborer na ba compagnie minene na mokili. Yona ba pese mosala. Alors, si ko pona ko maka ko sola na compagnie na balingi azana laptop. Ordinateur portable comme te osala ki compagnie na evande sa mosala malamu. Def sanga mbongo. Bon, ofuta mbongo mkoni. Bon, kala mingi te bambongo banda ko ya ibele. Mwana nga so ikaka bandi. Oui bien, mwana nga yemo ko ofuta o double. Ako double ata mbongo wana. Oyebi kaka te papa, kala mingi te. Aye ko defa mbongo kotoi. Ça va? Kende na yo? Zonga na pokwa. Na pokwa? Nakupesa mbongo. Papa nanga Nzendo. Mama ke kokota banyongo. Kwa yoki ba projet mona na ya mobile azanango. Alobi communication. Ezaka likambo ya correspondance na kati ya internet. Voilà mama sepeli alobi papa kumisama nakoyaka na poko na kozwa mbongo. Voilà. Mama zo bunda azosala nyonso ti banyongo ke kokota banyongo. Po mwana kelasi mwana mayele mwana na ye azwa ordinateur portable. Oyebi ndenga yembangu lelo. Mwana zotala mama zo na ba sourire rebele. Azo ya na sengwe bele. Mama mwana yaka. Natuko mona mutu moko boye. Mutu moko boye adefisinga mbongo. Mama. Ozui $300 kaka pona ngai. Ah, mama. En tout cas merci mama. Malembe. Tala, vanda wana. Obi mbongo zwa. Selango malamu eko pambola vina yo. Eko sala ke ba porte fongwama. Zwa mbongo somba kaka ordinateur portable. Soki kana yebi ke mosala no ebandi, bambongo ebele ko ya. Mokili eko komisa yo. Mwana sepeli mama ke kosala boye pona ye. Kendi balaboko kendi ko somba ordinateur portable. Voilà bande ko to pese chance. Po moto nyonso ata mayele leke bele mais soki mbongo ezate auzaneka na tina te na miso bato. Bato bakobanga ote na diplôme. Mais soko bando tanga bambongo ba pese okomba bien. Mokolongo bandeko abandi akenda pe kosomba laptop tango abandi masolo na ordinateur portable makasi kana ba megabytes likambo nini bandeko abandi ba recherche ya luka musala en ligne po ba contact azwaki déjà na ba compagnie balobi photo zalaka pamba na correspondance okomi biso pe tokomi olanda révolution nyonso na internet pour information et la kayo pamba pe na tango nyonso. Mais tokele tozonga mona mobala azosela mayele na ye po mbongo ngo azongo te pa abongisa ba projet mususu mbala moko abandi ko baya gangi yaize likamni nango gangi boyiko ogangi nini boko ba futi compagnie ba futi balobi nini yo inazala posa modem tala ba kombo azo bimisa modem oui modem ngolo ko nini modem ezaka ka moi appareil moi mukie pièce moko boye ba kota na laptop so ika ko kotisi yango obandi ko naviguer na internet ali compagnie teza na poto bobandi ko solola sikoyo so na zangi yango laptop mobimba oza na tina te so ipe na za laptop ezanga modem na ko sola na mutu te
etikali siko modem esilite bobandi de kobanda. Ah chéri na ngai, mais namoni oza nesengo te banda tongo nazotala yo, ça ne va pas. Problème neza wapi? I need money. Naza na posa mbongo. What do you need? Oh, oza na posa mbongo posa la nini? No, Ah baele don't bother. tazango likambo na otetika nao. Don't say Ah that. koloba boye ko Why am I your girl? sikoyo poli nazaka chéri nao na mwasi no poani likambo ya yo eza ya ngai nini ezo déranger yo? Okay. Let me Ok tell you what it is. bon nebisa problème ndenge ezali. I need a modem. Naza na posa ya modem, I have a laptop. naza na laptop na ndako, I need a mais faut modem pour na connexion internet. Love I know we have talked about this, nayebi ke si tosola déjà makambo oyo, but let me ask mais you. tika na na poser na question mosusu This line of internet. sikoyo where you want to go. ba connexion soluka na internet wana ba compagnie yango ozoluka, est-ce que yango penza elokaka ezangi yo yango nazoluka? Don't be angry if I Bon, ask again. kosilika te so natuni lisusu Are you sure it will yield? oza sûr ke ekofuta yo? Oui oui. Okay, Ok I will give you the money. ça va nakopesa yo mbongo, That's mine. napesa mbongo yango yo kaka yo opesa mbongo nalobi na opesa yo te ma alobi akosala boye mpo na ye eze I know. ata bolingo apiaka, mais soki mpo na koluka mosala esimba nga mpe na koluka mbongo basi ya boye bazalako mobali asuki ye apesi and money. libala te kaka kisheri kaka mwa jenda kaka mazo soutenir na bambongo na ye ayebi ke lobi makambo ekosimba bakosekaka bakozalaka bien. Mbala moko totala ba recherche bandi connexion pamba pamba 24/24. Mama aye mama Explain to me bon again. expliquer nga nanu ndeni kasi ordinateur portable esalaka ndenge nini yo? Na expliquer que déjà ko mama Explain it. expliquer nga lisusu na comprendre. Bon ça va yoka It's very simple. na bisa ko ezala ngo simple. Very big company. Bon moni ezaka boye compagnie ateza na Now poto choose me as the soki representative. bandimi nazala représentant na bango ana Nigeria So that's why I have sikoyo the laptop now. ifo nga na bango tosololaka tosala ba correspondance comme ça nazwaka ba détail ya makambo nyonso baosala nga mpe nayeba mosala na nga eza nini. Ale soki kaka bawando futanga tosepeli eza nango simple ya solo te mama eza pasi te. So you will be at home. donc sikoyo ofanda no na ndako awa Your mornings donc mbongo no nyonso ebanda koyaka ndenge wana kaka ezoyaka ezokota yaka bongo kaka bashara bambongo na oyebisa yo mboko ekotala ekoyeba ngai ekoningana. Mwana ngai eze sala biso tozala ntango azobwaka miso amoni leki na ye ifunania mama mwana mobali wana nde nani ifunania wana moninga na ye moninga nani asa deshe na mibali Will you marry? ebosiko yo obala ndeko na yo Yes. He is a good d'ailleurs aza mwana mobali malamu ye yo mpe mwana mobali yango mama I'm going. nake na ngai ok ye Stay back and eat. ça va zela mwana mboli yako I'm not hungry. te naza nzala te Brother, ndeko brother, bye bye. au revoir ye pe face So, brother. And you are azopesa mpe mbote yo tiki mpe mwana yo mwasi na mibali awo tala yo beteli sola ya ordinateur tika problème eza wapi yo likambo nosi bapesi yo ordinateur tika olandela leki no boye ti wapi lobelanga nano bambongo yango eyaka ndenge nini mais yaya alingi azala yaya ti mpo esengeli te leki quand même asalaka oyo akosala na basola mibali boye keba bajenda ebebisa bana basi alingi te leki na ye beba voilà totala licencié azwi mosala na internet correspondance kaka moi butu tongo concentré kaka na baconnexion mama ye kotala nakoseka mama azozelaka ajour bakotangile badollar po ayebi kakotaki baniongo likolo ya ordinateur oyo bandeko
basala bureau na ndako bayebi ke ya eze aza na bureau na ye na ndako kompani na ye ezalaka na ndako na sa nzete mikolo mpenza tala ndenge bazolengela ya eze mpo bayebi ka avenir ya famille moto ya mayele na ndako bayeli bilei alobi batika na bango batika tellement que concentration eleki apeti ya kolia eza te bilei ezongi na ndako bandeko baluka banginda na internet na ntango moko boye abimi ake wapi tela forme tela arche nsoka bwaka biso mona princesse ya mboka na bango la princesse azotambola na bagarde na ye pe voilà toyebi pouvoir royal esalaka mpe ezalaka pouvoir royal yango ezokamba mboka na bango croisé mana eze bonjour ma princesse boni napesi yo mbote mbote na yo pe kombo na ngai eze nakosepela tosolola ngai na yo ok nazawa nazoyoka yo lobati ok nayebi nawuta na nga famille royale te lokola yo tozala biso bafamille kaka ndenge ngwana mais nasepeli quand même toza baninga eze wana eza eloko apasi osenge ngai bon natuna nanu mpo nini olingi ngai na tozala baninga bon c'est parce que omoni nasepelaka na famille royale namona yango vrai kozala na famille royale ya danger bon nazala honnête nali nazala lokola yo pa mbala moko kaka esili mais oyebi nafanda souvent na mboka oyo te ndeni oyebi ngai omoni makambo nde ozoloba oyebi kaka yo natiba moto akotala kaka boye kotelemi boye na mboka oyo na moto azalaka o na moto akendaka azongaka moto nyonso fo sentir beauté na yo ata aveugle kutu kosoko leki ayebi kaka ke beauté moko eleki awa oyebi ke oui aveugle akotala te me akondima ke non oyo beauté ya princesse tala nasepelaka na beauté na yo merci mingi pe yo mpoza drôle oyebi tomekameka kaka oyebi nini bon nakenda no quelque part ça va tosola ta nsima kasi ok d'accord loboko ya princesse esali ye mwa genre atikali kaka na mwa ntunga parfum loboko sembesembe ya princesse oyo asimba akoni te oyo nzoto ya massage eze bandeko aza na courage asinie apeseli princesse idéologie ti otelemi wana na lela fort alors que misusu bapusanaka te liboso ya princesse mpona kopesa ta liloba mokolo yango azonga nakoseka makambo abie ezali awo ye moko kaka bando lobaloba mama mpe azalaki libanda azozela oh mère de mère mama na nga falo voir yango seki ebele boye ozozonga boye na esengo mbongo ye deja malembe mama oyebi mwana mwasi oyo aza kitoko koleka kutu ndenge nayebela ye mais princesse te bongo nani nauti komoni na nzela na nga ntina kenda recharge laptop osoli na ye ozondimela nga te parce que auti na famille royale nde tokolobela ye te azaka mwasi na miniti oyo ko tala oyebi nasengeli kaka tozala baninga ok d'accord alobeli yo nini bon alobi kaka ke aokende quelque part ata nsima tosolola comme ça eza bien bosoli na yebala liboso lobi toyebi te mais mwana ngai nalingi ozala concentré mpenza na eloko oyo ozosala na bakompagnie mindele na poto comme ça soki bafuti bambongo na biso koyebele nalingi te nazwa problème na moto adefisinga mbongo oyebi kaka ke famille royale mpe susu bakotala kaka boye ozokoka mpe makambo te mabe mama zela nanu ko zela bambongo ekoya bandeko azolinga mwasi na bapromese azokalkile kaka bambongo internet ekoya akomo signé na baprincesse nzoka tato oyo toyebi ye oyo tato yapesaka mbongo adefisaka mama Nora lelaki ke mwana nga aza na posa ordinateur defisanga $300 bandeko ndenga yebwe na kanda sûrement
lelo explication eza te na aza na ndako Nora. Hey. Ah, papa la ngazendo. Boy malamu. Bonjour Maman Nora. Toyoka ki malamu. Olobaki bien okofuta mbongo na ngai. 5 mois okofuta. Siko ndenge ni mbongo na ngai. Zendo. Likambo te kosilika te. Kotomboka te pardon. Likambo nyonso ezaka procédure. Mobile mwana nga mobile azosala na compagnie mindele. Na internet babaki bakofuta ye. Soki azwi mbongo na ye na kofuta yo. Yoka ngai Nora, yoka ngai, yoka. Nalingi mbongo na nga sikoyo. Olobaki ni keno mbongo mwa oyo koleka te. Sikoyo ti lelo nazozela 5 mois. Boniko Nora, pesa mbongo na ngai. Ozo comprendre te. Papa nde nalobaki pardon. Ou bien lelo bakoma kotina mbongo na internet. Connexion kaka mbala moko. Oye bien mbongo ngo selongwa kipoto. Ezotamboleleki ba fleuve na boseyan. Ezangi kaka kota na ordinateur. Mbongo ekosanzama na ordinateur bakopesa yo. Mbala mona ekofuta yo. Boyende ça va. Likambo te. Nazala nga zoba na yo. Nakei na pesi yo une semaine. Na lingi susu te na yo ka ba histoire. Masolo te, explication te. Soko futinga te. Oko separate na ona kosala. Bato nyongo baye. Papa zela nanu yaka. Oui bien, na bengyo na simana ibisa yo. Une semaine, isa kutebele. Olobi une semaine, nga kutena mwanengo bele. Soki lingi mbongo ata lobi. Kutu avec intérêt na kofuta mbala moko. Mbongo kutu ko, ese leki ba pont, ekatisi ba fleuve, ba océan, eleki ba continent. Kala mingi te, ezo bimsa mutu na ordinateur. Nora, une semaine. Et comme kosenga mbongo na mfuluba encore bato nyongo pe bayaka na décision. Oui, yango papa. Oyebi te connexion moko so rappelle perte ba réseau. Moko so perte ba réseau papa mais lobby. Oh, une semaine ezebele. Ko ganga te, zela mwana nga mobali. Azwa salaire kaka liboso mundela futaka bien. Mama tika bandoto. Oki mongo kwa mutu wana na yoki ekona saki na ndako yaona bimiti ezaki papa defisa kinga mbongo yende mutu apese nga mbongo wana yo sombela ki laptop aye ko silika likola mbongo na ye mama tala abiye pale kisiko buti wapi to vanda kimia te asa na mwa patience compagnie ko futa siko ba futa mukoni niko mama malembe zala chempo mama tiana se bako futa nga compagnie ko futa parce que nazo tala ka laptop na yo mikolo nyonso nazo tala ngo c'est comme si un jour ekosanza mbongo ozo yebala te ya ndenge ni ekosanza mbongo 5 mois yango pena eze olobaki ke 5 mois ebele mbongo ekobima na laptop mbongo ngo zo bima kaka te siko mbongo ekobima ndenge ni mama tikolo babo ekotala nga boye te ate ko totali nga boye ti nazobeta ordinateur na ngai tala makambo yo eza procédure eza likamba connexion botika nanu ko naza concentré na otala na musala na ngai nayebi nini nazosala na musala ngo nayebi compagnie onde balingi ngai mpe ndenge bafuta ngai kimia ko eza likamba ta makambo ezaka mbala moko te mutu oyo ayebi aloni so lingo buka okosala nanu quand même nzete kola yeika mbala moko boya buka ayebi kaloni azela mama kala mingi te mbongo ekobima mama zela mwana mobali tika ba promesse laptop ebimisaka mbongo esansaka mbongo depuis quand eze ata kutu eza keno ordinateur yango ezala ekofongwama soki butu bakotinda mbongo bamona ndenge mbongo ekobima mbala mona ordinateur kokanga yango sulu te bongo na poto batinda mbongo kasi totala ndenge koyati nandemeli pardon ese nebi ozosala mais pardon nazosela moto ya hier susu awa te pardon mbongo na yo bima nanu ko po moto azotia makele boyi naza mal à l'aise mama tika bandoto mama zana patience malembe mama kowela te likambo nini oyo à suivre to c'est la bongo deuxième partie ya histoire voilà ba oyo ba pesa ba promesse ba zela ba compagnie foot en internet
Voilà bandeko bazosela mbongo ebima na kati ya ordinateur portable. Sinon mbongo nyongo ekomema ngambo. Tolanda.